Roger Bocana.
kokana soki yo presenta etalanda mena lita ya kotuna yo kasi wapisaka na ero livre moli moranga lokola ya ntaba yokoki koforce mota maladi amelata luta potopoto kasi motema ya moto baforsaka yango te koyeme nzambi diamond paradiso mbala moko abanda kotuna yo kasi lifelo ezalaka wapi yo soki olakisi ye nzambe olobiki omoni nzambe nzambe ye yo akotuna na litoi bongo satana satana mpo azalaka bakoto yo tala ngai na elongi kotala te makambo ezoleka na mokongo na ngai mbisi ata akola na ebale mpo na kolamba ye ifoka kosukola ye salanga mabeuyo nandimi pasi na ngai soki ezalaki ata décision ya colonel mais nasali recours epai ya général fifi eiffel kinoani petit kis kisome Jean-Marie Kassamba Gilbert Goma
Kimba le professeur. Christian Lusapé au Top Congo FM. Pepe Kibongi. Guilhem Bondo, 7e jour. Ika Niki.